Shalom peuple de Dieu. Nzamba pambola bino nyonso tu o bozolanda biso na espace na biso, vous connaîtrez la vérité. Na vous connaîtrez la vérité à lelo tozolobela makambo oyo ezoleka na mboka ya Congo démocratique, République démocratique du Congo. Obabengi Congo ya Kinshasa. Bien-aimé, nalingi loba eloko moko parce que tokende mwa lumbangu au télévision ezangonga. Sifi toloba eza molai ese délai mais tokobanda moke pour permettre yesike zwamio ozwa biso oyoka biso. Nzamba pambolo komandenge kozwa temps ya kolanda biso na video o. Soki nalobi tolobela mpona République démocratique du Congo, pour toyebi Congo malamu. Tokoli na Congo, totangi na Congo, toyebi na Congo. Toyebi Kinshasa malamu, toyebi Congo vraiment. Avec la province du Congo, toyebi te, mais toyebi Congo. Na bandaki kosambela nzambe mukolo moko pona ba pays ebele na kati ya Afrique et surtout pour le Congo, République démocratique du Congo. Et là, on est poussé qui n'a malamu na sambela pour le Congo. Nazoba ezalaki na 2018 na zaki na Afrique du Sud na Cape Town. Na bande ko bonde la pour le Congo pour ni. Na bandaki ko sala ba analyse oyo. En chaque fois ce qui na bimi na kina RDC ko utana nga soit Angola. Ko na RDC to ko utana bamboka msuko kina RDC. Lolenge na kindaka kokutela Congo, lolenge na kindaka kokutela Kinshasa. Et puis ça anga passe na motema. Komona Kinshasa oyo kaka lolenge toyebela ngo. Ndenge ezokende non, esengeli kende bongo te, bana ko pesa passe na motema. Kota ndenge balobaka na biso ke Congo eza mboka lipamboli. Congo eza mboka oyo nzamba pambola. Oui bien aimé. Congo nzamba pambola Congo. RDC Congo pambola mana mai ya Congo eza ko pambola ma. Congo pambola mana besobe. Congo pambola mana bazamba. Congo pambola ma bangomba, Congo eza pamboli ba laki ya Congo. Eza na pamboli parce que na kati tango ba mbisi ndenge na ndenge baza. Bazamba Congo ba nyama ndenge na ndenge bazali, ba nzete ya ndenge na ndenge ezali. Congo eza mboka oyo eza sacré. Mabele ya Congo eza ko pambola ma. Mabele moko botaka. Mabela Congo na se na ngoma ya Congo na se za ko pambola manzamba pamboli Congo na ba richesse ebele ya mabele ya mai ya zamba na Congo to yoka ka ba diamant to yoka ka ba cuivre to yoka ka ba kamubele biloko ndenge na ndenge oyo biloko wana na mukili ezopesa mbongo biloko epambolaka biloko efulu kisamaka. Mais ce qui totali biloko oyo Congo azana yango na lolenge Congo ezaleli na lolenge peuple congolais bazo vivre ezo kokana te na biloko nzamba tia na Congo ezo kokana te ezo balana te kotala bamboka ya mikie bamboka mosusu bazana na richesse au Congo azana ngo te bamboka lokola ba Namibie. Il y a des façons qui n'ont commis na Namibie au tala ba bindu ki wana ozo tala ba mboka mikie. Mais comment ça ya kovanda comment ba mboka yango vie na bango vie sociale na bango ndenge ezali ya kovanda tango ozo tala ezo pesa passe. Ba mboka bazana ba richesse au Congo azana ngote. Congo toujours mona Congo epambola mana batu ya mayele. Congo epambola mana batu bazana ba talent. Ba musicien makasi na Congo bazali ba joueur makasi na Congo bazali bato mayele belé na Congo bazali mais toujours mona batebele na mayele na bango na Congo ebele bazokufa na mayele na bango sanke bakoma batu ya minene sake bapambola mana yango na mayelo nzamba pesa bango eza na batu musu na Congo ozotala bango baza ba génie mitu onzamba pesa bango mayelo nzamba pesa bango bombengo nzamba pesi na Congo ozotala ba pays mutu ndenge zo la construire zo la développer soko bimi libanda ya mboka osali kaka osaleka 3 mois libanda mboka tango zo yokuti makambo chantier
Mais na kati ya Congo, il y a des personnes babima na Congo basala ba bizan libanda mboka tomba koyo kuta mboka ezakaka. Donc na Congo basala ba biloko moko so mameki ko sala moloko moko boye mikolo na ba tilongo makele. Ba chaîne ino sur télévision yango na internet yango. Mais toza na posa ya Congo wana te. Toza na posa ya Congo oyo Congo ezana possibilité que peuple congolais alia bien, amelaka bien, alataka bien, peuple congolais atika makambo kolobela makambo tali kolia na ba télévision. Peuple congolais atika makambo kolobela makambo tali kolia na ba réseaux sociaux. C'est facile. Et tout ça la sonita mozomo na peuple congolais ti lelo nanu baso lobela nanu makambo tali nanu kolia nanu. Kolia na Congo na ezomona na lokolo eza nanu grave. Non. Alors, tant on a ça la prière wana nazo sambela na binzambe. Nzambe. Bamboka musuza kaka na Afrique mais bazo tambola na ba métro. Bamboka musuza kaka na kati ya Afrique bazo tambola na ba train courant. Bazana ba moli ya somo bazana biloko ndenge na ndenge. Na ba mai na bango mwanda mwa mai bakozala na ngo wana ba plage na bango mais ndenge ba bongisa ndenge ba sala ba plage touristique na bango, c'est-à-dire na binzambe. Pourquoi pas Congo? Lorsque na bandi ko samba la scopo na Congo parce que ngai eloko na zalaka nango souvent ezali tant nazomona makambo so ba réalité musu na ba libanda to na bamboka na biso. Et pour ça, on a nzambe. Mais pourquoi mboka o? Pourquoi peuple o? Pourquoi libota o? Mais bazaya yo, peuple congolais va prier en mingi. Na Congo l'église c'est belé. Na Congo ba pasteur bazé belé. Na Congo. Nzamba yeko laksanga ta on a zo sambela nzamba. Nzamba yeko laksanga commande nga ko visiter Congo. C'était en 2018 si je ne me trompe pas. C'était à Cape Town en Afrique du Sud. Aïe pour l'accent comment Congo kozala béni. Aïe singa bi libota ya Israël na boumbu siko pour na boumbu na bango basala ki combien de siècles na boumbu. La bi 4 siècles. Suka nango na sala ki bi. Na bimisa ki bango na Égypte. Nesika ya boumbu oyo bango bazala ki. Et na memaki bango tina mabele ya elaka. Nga mutu na bimisa ki bango nga nzambe na liberaka mboka ananzela ya mutu. Na nzela ya batu. Soki tangu na nga ekoki. Makambo na loba pona Congo eza lokuta te. Ba richesse na tia na mabele ya Congo eza pona lokuta te. Un jour peuple congolais ko sepela. Na mboka na ye. Un jour peuple congolais ko sepela na bazamba na ye. Un jour peuple congolais ko sepela na richesse na tia na Congo. Un jour peuple congolais a kozwa valeur na ye. Dieu m'a dit beaucoup de choses concernant Congo. A dit Congo kozala sauver, Congo kozala libérer. Na kokangola Congo et na kokamwisa mokili mobimba. Tant nzamba zo ba okamusa mokili mobimba. Na ekomona ba race belé, ba nationalité belé. Ba komi koluka koya na RDC. Omoni peuple misu ya baté belé kozala fixé na RDC et baté belé ba koya ko sepela ko fana na RDC. Baté belé ba ko sepela ko fana na RDC. Le lot toujours ba coup de fil au monde na kitala bito baye kuluna moyete. Ba jeune ba petit belé oboye baka a mingi ba côté na bango ba koma ba kulune. Ba mana bango ta de kiri. Côté au moyete na kenda na Kinshasa na kimambango na ba policier. Na uti côté ya na Lemba. Et pas il y a le pasteur Joab Kinkela. Tozozo ngana mwana nga Damiro apôtre Damiro. Peut-être dit pas ya la police ya wana ba héros déjà de tous à 19h so ba zuyo. Dans madame kuta anu na kulune ke kuta na police na militaire ba ko bendo nyonso sana. Et commandé boy, peut-être dit pas tout na sima to kimana. Yango te Congo to za nango posa. Yango te Congo to za nango posa. Ya bana o bazo kenda ta soki mbule beti ba ke ko buka ba mira mapanga bato. Ya bekiriwe de la ke bana ngambo ba okota na ngambo te.
Yango te tolingi. Nous avons prié le Seigneur. L'Éternel m'a dit que non. Congo sera visité. Congo ko pambolama. Congo ko zala béni. On a prié pour le Congo. Na kozonga na ngana yato matana ngomba Benfica au na Rwanda. To sambeli po na Congo nzamba zo lakisa. Nzamba yoko lakisa biso pandémie oya COVID-19. Ndenge kozala na nde makambo na ko sana nde ba kufa tout. Tozali na ngomba Benfica. Tant so ba ma chef pa buso yango et to sambeli po na ngo. Alors, eye koleka nazalaki surpris ya komona président de la République ya Congo, son excellence le président Antoine Tshisekedi, tango aye ko lancer appel na prière oyo asalaki ya kofandisa nzambe na Congo oyo eza na mukanda ya chronique. Na binzambe merci parce que makambo lobaki yango. Makambo lobaki yango. Na yeko comprendre parce que ezala mbala ya liboso biso to tangi na Kinshasa. To koli na Kinshasa mbala ya liboso. Même na bamboko to kei, même na bangola, bamboko to tangi que to tangi même na ba classe to tangi to total ba télévision. Mbala ya liboso na bina ngana mona un président de la République après avoir pour pouvoir akende kosala acte oyo yemoko atangi makomi na nzambe pe apesi mboka na maboko ya nzambe. Tozotala ngwa direct nazotala ndenge makambo ezoleka na bi non tango ya Congo ekoki. Tant tozotala ete président de la République le 31 décembre wana pandémie zanan batu musu bazo banga pandémie mais yakeyi balali esika moko na bayembi na basali na nzambe basambeli beneme na eko kopana bi non tango ya Congo ekoki. Tango ya Congo ekoki mais batebele bazo comprendre te que tango ekoki baza na ba distraction. Nazo koma place kozali nangi totanga passage mukanda ya Exode chapitre 20 le verset 1 totanga tina 5 batebele babosani ba commandement ya nzambe pe ba principe ya nzambe même na kati ya l'église. Comment Congo l'église eza elele basani na nzambe baza elele mais Congo monde éternel besoin et gouverner na Congo. Pourquoi? Parce que même basani na nzambe bazo comprendre te basani na nzambe olie batombo la vérité balakisa peuple ya nzambe nzambe ya solo mais bazolakisa peuple makambo eza ya tina te. Tolingi tomema toujours peuple na basacerdoce moza ke ona ta o bakokosela ngo bante na kati église. Lelo bazolinga bainstalle banzambe mosusu na kati ya Congo. Congo oyo président de la République aye kopesa ngo na maboko ya nzambe. Mboka oyo bapesa kepai na nzambe komaka ndenge nini. Congo erumeli na bowumbu. Mboka oyo bimi lokola mboka moko ezalaki bandi epai ya diable. Kolandisama parmi ba dernier discours ya président ancien président deuxième président Congo. Second président Congo Mobutu. Ça montre directement après le discours de prière il y a président actuel il y a Congo. Et ça là ça veut dire réellement que Congo est qui vendait pas diable. Mais ça là m'avait dominé qui na kati ya Congo. Mais tant que Congo est juste tant à cause de la délivrance d'abord spirituelle. Congo est au Congo la mananu boye. Tant nzambe koki pona Congo. Exactement au Congo ça na posa ya basala nzamba distraction te. Eza na posa basala nzambe ya mabumu te. Eza na posa basala nzambe o bakose consacrer, bakose sacrifier pona kolele pa na nzambe. Soki yemoko président de la République ya Congo bandaki yango. Il faut makambane kitatina se. Yango biso tulobi tokolala te, tokofanda kimia te pona likambo bazoluka ya makambo na bango ba monolithe na kati ya Congo. Bible lobi boye. Awa nzamba azopesa ba commandement pa peuple na ya fait que peuple va tambola na yango. Peuple nzambe sengeli baza na sia ba commandement. Libota izete on babimi na bowumbu.
na kati sobe bazotambola nzambe alinga na peuple nzambe ozala na peuple na kati ya mibeko. Adam bungaki parce que l'Éternel lui avait dit de ne pas manger l'arbre. Lorsqu'il a mangé l'arbre, l'Éternel l'avait chassé en Éden. Parce que l'arbre, c'était l'interdiction. Aujourd'hui, il y a des choses interdites de Dieu. Il y a des cultes interdits qu'un chrétien, qu'un peuple congolais ne peut pas le faire. Il y a des pratiques interdites. Aujourd'hui, il y a des églises qui sont en train de pratiquer ces pratiques. Il y a des certains pasteurs qui sont en train de pratiquer ces pratiques. Ceux qui l'église ont pratiqué Makambo, ceux qui ont pratiqué Makambo, et le lot, président de la République a Pessimbo Konamaboko Nzam. Et le lot, quelque part, Batumoko Baligi Basangana. Pour la Konuka Koya pour valider sous Satan na Katia Congo. Koya pour valider sous contribution na Mboka Congo. Nous disons non. Nous disons non. Ba monolithe na bango. Je bénis tout le peuple quinois, le peuple congolais. Na arti oba salaki ba kenan ko buka yango physiquement. Et to ceux qui wanate to ko buka yango spirituellement parce que s'il y a des esprits où etika na place wana na bandal. Spirituellement, moto nzambe ko zik sa place wana. Et le sang de l'Éternel va nous servir de signe. Et ko servir na ba signe ya place wana. Pour détruire bisalo ici babandi. Pour bénir bisalo ici babandi. Alors Dieu prononça ou prononçait toutes ces paroles. Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir d'Égypte. L'Éternel azanzambe ya Congo. Oyesa bimisi Congo na boumbu. Mokonzambo ka telema pesi mboka na maboka nzambe. Nzamba ya libéré Congo. Nzamba bimisi peuple na kati ya boumbu d'Égypte. Abimisi bango na boumbu pe azomema bango vers le Canaan. Nzamba bimisi Congo na boumbu azomema Congo vers l'émergence. Azomema Congo vers le développement. Azomema Congo vers la liberté. La Bible dit dans le livre de Galates chapitre 5 le premier verset. La Bible dit c'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Et ça pour nous somi ko la kangoli biso. Congo reconnaître ma bé, il y a le passé. Et zonge pa inanzambe, Congo bongisi nanzambe. Parce que lorsque le président de la République a tellement sali acti o, et ça acte de Congo moute sali yango. Tu es pour présenter nzambe ke yondo zo longoli biso na boumbo to zalaki nango. Na boumbo batika ki biso. Si le pays a été vendu, le lot de kozong sa maboko mboka na maboko no nzambe, nzambo kangoli Congo. Nzamba ya kangoli Congo. Dieu a donné la délivrance au Congo, la liberté au Congo. Congo est outi na boumbu, Congo est outi na bonyokwami. Te nzambe koki pona Congo. Banano balingi ba tele ba pona otumsa Congo na boumbu. Biso tulobi non. Tulobi non. Kona bi nazali nzambo na longola ki na boumbu. Azali nzambo a longoli Congo na boumbu, Congo se longwe na boumbu, boyo kangai. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant moi. Okozala na nzambe mususu liboso na ngate. Awa tozolo bango, awa nzamba olo bango na peuple ya Israël. Na peuple na ye. Peuple selon la volonté de Dieu. Le long nzamba zo makambo on a peuple congolais, peuple éli, peuple ya volonté ya nzamba. Peuple oyo balungwe na boumbo bazokende vers chemin ya développement, vers chemin obima na pauvreté. Abiboko zala na nzambe mususu liboso na ngate. Président de la République qui a pesi pays na maboko ya nzambe afin que pays za na maboko ya mutu mususu te. Eye kosala ke nzamba siéger na Congo. Nzambe pe ya fandi na mboka. Aya fandi na mboka to kozala suna nzambe mususu te na Congo. Sko ba nzambe oyo bosalelaka na kuku wana ekoki te. Bosala ngo pona bino. Boya ko imposer yango nde na Congo te. Boya ko telemisa ngo nde na Congo te. Congo eza mboka ya nzambe. Nzambe be na nga ta ya Congo ekoki. Mais ta ya Congo ta ekokoka, il y aura des personnes qui vont soutenir que Congo ekende na émergence. Na kati ya bonzambe, mais il y a aussi des personnes qui vont telema koluka kozongisa Congo na boumbu ya bondoki.
Il y a beaucoup de Satan. Non, nous disons non. Congo est souffri mingi. Congo est nyokwami mingi. Bible pour na bosomi de kola kangola biso. Déduit mboka na maboko nzambe. Pour temple tangu Salomo azo dédié pa nzambe. Apesi nzamba ya ko dominer, c'est de la même président de la République, apesi nzambe aya ko dominer na Congo. Aya ko dominer na Congo. Moto esengela konza na Congo eza nzambe. Hein? Siko tangu mutatiki nzambe akonza. Bilo oni nzambe osa, tangu nzambe aya fandi. Salomo tongi le nzambe temple. Oyo papa ne sengela ki atonga, ye mwana ya tongi yango. Tant à dédier temple pas dans Nzambe, ce que yoka maloba Nzamba zoloba. Dans le 2 Chroniques chapitre 7, le verset 14, pour la Bible bénie. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, s'humilie, prier et chercher ma face, et si se détourne de mauvaises voies, je les exaucerai des cieux. Je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Ça, c'est Dieu d'abord. Comment ezongi na maboko ya Nzambe to reconnaître que to salaki mabe na Congo. Mutu nyonso salaki mabe na Congo a se reconnaître. Ba o ba kufa to reconnaître que ba salaki mabe na Congo. To reconnaître que Congo ezalaki vandi et pas ya diable. Diable a dominé qui na trône na Congo. Et lelo toluki elongi na Nzambe. Ndenge Bible ba o ba koluka Nzambe. Lelo toluki Nzambe tolungwe na banzela ya mabe. Alliance oto kata ki na Nzambe. To sala ki ba alliance na mokili. Ba alliance wana eyaki kozala couper le jour où tu reconnaîtras ki kozongisa Nzambe to mikitisi epa na Nzambe to luki Nzambe elongo na président de la République tango musala wana salami Bible bota wana tango bakolungwa na banzela na bango ya mabe Nzambe akoyoka bango na likolo akolimbisa masumu na bango pe akobikisa mboka na bango. Congo Nzamba limbisi. Congo Nzamba limbisi masumu. Yaba o si baleka. Yaba o basali mabe na Congo. Yaba o ba teka Congo. Lelo Nzamba bandi marche bien na Congo. Nzamba bikisi Congo. Nzamba zo mema Congo l'émergence. Nzamba zo mema Congo na lipamboli o monde mobima mokimo ba komona lipamboli ya Congo. Ba ko sepela na Congo. O Congo lige pambola bato. Peuple wana tango bazonge pa Nzambe Bible bini na 15. Quand la Bible sur le baboui. Mes yeux seront ouverts désormais et mes oreilles seront attentives à la prière faite à ces lieux. Libondeli nanga matoi nanga to misu nanga na misu nanga ozala kofungama matoi nanga kozala ya koyoka et kozala attentif ya koyoka mabondeli oboko sala nesiko. Esika ni esika o ba dédié pa ina Nzambe Nzamba fanda. Et ça, le Congo, ce qui Nzamba bande koyoka peuple congolais. Mais le long Nzambe na acte o esalamaki ya kopesa Congo na maboko na Nzambe. Ezali lokola nouvelle, ton nouveau départ, un nouveau départ. C'est-à-dire ko kende ya sikana Nzambe. Yango ekosala siko Nzambe akoma attentif ya komona pe ya koyoka pe ko répondre ba prière bosenga ya peuple congolais au peuple congolais osala. Tango mokonzi mboka sali makambo ezali pona kozongisa Congo na maboko na Nzambe. Sikoyo banani wana oyo balingi kozwa Congo oyo ezongi na maboko na Nzambe bazongisa ngo na bowumbu. Tozongi na Exode 25. Non, pardon, tu vas na 4 et 5. Exode chapitre 24 et 5. Yoka. Tu ne te feras pas de scriptures sacrées, ni de représentation de ce qui est en haut
dans les cieux, à bas sur la mer, sur la terre et dans les eaux, plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras pas devant elles et tu ne les serviras pas. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux. Je punis la faute de père sur les enfants jusqu'à la 3e génération et la 4e génération de ceux qui me détestant. Quand la Bible beaucoup sala eloko ba image moko te ba représentation moko te moko sacré botia siko awa to ya kovanda na nani na ba monolithe wana bolingo tia monolithe botie na Congo obo préparer hein monument na bino ya kindoki obo pré to solo ba boy to zana posa ya komona Congo ya sika Congo umeli na kozala na kati ya libulu. Congo aussi chef de l'État, son excellence, monsieur le président. Tshisekedi oyo asali ate longola basali na nzambe ya kubimisa Congo na bohumbu. Ya kubamisa nzambe na kati ya Congo. Bongo ba système olinge uta lisusu wapi. Ya kolona lisusu bokonzi ya Satan na kati ya mboka Congo. Na koyana ba statue na bino monolithe. Ba pyramide na midi na bino ba monolithe tolobi non na Congo ko simba lisusu te e komi tanto mona Congo ya sika e komi tanto mona Congo ya émergence e komi tanto mona Congo ya développement e komi tanto mona Congo oyo za ko tongama Congo ezo bibisa solo kitoko peuple congolais alungwa na kozala diminuer humilier na ba pays ya baninga libanda. Le aéroport, tout ça la sonne. Si vous écoutez un abattement, vous avez un aéroport, mais ceux qui Congolais, il y a une façon Congolais, tout ça la quai, il y a un aéroport à battre. Le loto longola, to longa peuple congolais à cause de la peuple congolais, tout ça on a besoin qu'il y ait kima na bamboka baninga. Peuple congolais a commarqué na mboka baninga ça il va faire à zongi na mboka nae. Maintenant que Congo dit que na voie de développement, na voie à paix longo na nzambe, dans le système à boy. Tu le dis non. Non, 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 ba pyramide na bino monolithe et ça na bamboka oya bino bomoni boluna misala wana na RDC nous avons dit non. Tout ça na posa Congo e ko simba. Ba ça na nzambe tout élément pour na Congo. Oh église kimbangiste, église protestant, église pentecôtiste, église des rebelles, tout élément. Partout si les Congolais bazali boté les matins Congo koki Congo kozonga na boumbu te Bible dit c'est pour la liberté que Christ vous a franchi to kozonga sa Congo na boumbu te Congo ezali libre oyo nzambe sa yoki mabondeli ya Congo o nzambe kiti atambola Congo nzamba pambola l'église nyonso tu ya Congo oyo kokota na mutema pona ko soutenir Congo nzamba pambola l'église nyonso mokili mobimba o bakoloba non pona système oyo koya kovandisa mokonzi ya Satan nesika aussi bafandisi mokonzi ya nzambe na Congo nana leki nzambe na nguya tika nzamba domine na Congo tika nzamba renye na Congo tika nzamba domba na Congo samba pambola basali na nyonso tu na Congo na zasi boza wana déjà tant on a lancé qui message na Facebook na mona ki déjà ezana bateau déjà baza contre makambo nzamba mona bino nzamba pambola bino nzamba pambola l'église le chemin mobimba na Kinshasa ou apeso mina veni banana numéro 96 route Mukali Pascal esika boza kuna nzamba pambola bino pasteur Dieu Tukanu nzamba pambola basali nyonso tu basala nzambe botelema mpona likambo awa na ngola tozobunda mpona likambo tosi sensibiliser déjà ba pasteur Daniel Dutu toza ba pasteur René Lukeba toza wana l'évangéliste Lipasa Nzanza l'évangéliste Mutuza l'évangéliste Théodore Modolokwa pasteur Zola Nakakwa pasteur Miguel et si tosi sensibiliser toujours ba non bana lendi na ngomba Benfica toujours sambela tobi Congo ndenge koti na voix nango oyo il faut kaki kende il faut kaki kende nzamba pambola bino nyonso tu tika loboko ya nzambe eza na bino oyo bosepeli koyoka biso ezali espace na bino ya vous connaîtrez la vérité tika nzambe apambola bino na mabota na bino
tokomonana na baémission mosusu koya tika kimia ya nzambe ezala na bino na sango bino nyonso to esika tobozali bana lendi bana ya la main de Dieu bana ya Jésus Christ le Sauveur, que le bon Dieu vous bénisse bamama social nyonso tout ya lendi ya le chemin, que Dieu vous bénisse nzamba pambola bino l'église nyonso tout nzamba pambola le prophète Jean-Willy Mbazoas, nzamba pambola le prophète Azaf Balenda, nzamba pambola le pasteur Ben Tukano, nzamba pambola basali nyonso tout mon fils Damiro, mon fils Gloire Makitombele, vous êtes belé, que Dieu vous bénisse tellement abondamment. Basali nyon surtout l'église les chemins vers Jésus, Zambalola apambola bino, tozala bino na mutema. Tomonani na ba numéro mususu. Bye, ciao.